principe enrôlement à Kinshasa eza koleka jusque lelo malamu te. Oyebi que ville na biso ya Kinshasa ezali une ville ya presque 15 millions d'habitants. Pe ezali pe ezaka esika bana ya Congo bayebi makambo ya informatique ebele. Bazweli biso ba apprenti bati bango ba machine ebele te. Mosusu il faut bimana tongo pour ça l'enrôlement. Tokuta kuna ba policier il faut foutre un bongo des ordres comme toujours des guerres société na biso ezali mais yo soana ezali des plans oyo basali pour que être né baloba voilà totikali suna mikolote pour tout ça l'élection pour la oyo tout ça yango pour ekoya pour que bango oyo bazana pouvoir ba continuer kaka yango wana biso na kati ya rassemblement de décision que en tout cas, ce qui, le 31 juillet, s'est mis à rendre public calendrier peine affiché, bisoto ça la action démocratique pour que l'élection et ça les manoki parce que ce qui va saliter, bangoyan se va disqualifier, c'est-à-dire pour reconnaître bango du société. Ben eza ya solo toyoki ke baboy koy mwana mobali Frank Diongo oyo akendaki pour s'enrôler et puis ba prisonnier mosusu ba s'enrôler parce que na kati ya prison wana mama bato mosusu baza ba prévenu c'est-à-dire dossier ezali na on a parquet ba condamné na ye na notaire il doit s'enrôler ba mosusu pe bazali condamné pe bazali privé na droit civique pe politique te pe lisusu carte wana ezali pe ata naza condamné privé de droit politique et civique mais ezali pe carte d'identité oyo bapesi biso na Congo gouvernement ezali incapable pendant 16 ans batiela biso carte te toyebi plan na bango na eloko wana te mais moto lokola Frank Diongo il faut avoir carte na d'électeur mais ezali pe carte d'identité pour na biso bato ya rassemblement ekoki kozala lisusu te po basango nganga nzambe na biso na communauté internationale tosalaki dialogue na centre interdiocésain oyo ebimisaki accord ya Saint-Sylvestre ebongaki ke tosala makambo noki ya élection esalema M. Kabila akende po aboyi kokende yango wana afabrike oyo na ye localement oyo na ye rassemblement oyo bato moko bino boyebi po basa bango moko kuna bakomi constipé oyebi constipation bakomi bloqué kuna moyen ya kotia même mokonzi ya sensa te balingaki ke baya kotsenga biso tozwa yango biso toboyi sika wa biso toboyi sensa toboyi gouvernement towelaka baposte te soki biso tolingai tozwa primature pour tozwela moyen ya kozwela seni mbongo po asala baélection bango baboyi sensa ezalaki ti nani po tocontrôle mosala eza koleka na kati ya seni mpe na assemblée nationale bachange bakei kosala arrangement particulier na bango na palais du peuple po bacontinue na désordre na bango yango wana sika baza penepene ya constipation ekolanda bango na libumu bakozala bloqué mais biso tolingi dialogue mosusu te esili le président Jean de Kilomba mais toyoka nous en rassemblement boza ya kopanzaka parce que po oyokani na ndeko Kabila ke apromettre que le 16 juillet po a dissoudre le gouvernement Tshibala po amede mwana mboka Félix Tshisekedi comme premier ministre bino bobike Kabila te maninga déjà bino bobi bondima te yango ndeko grave esalemi yango ni bamosusu bake po to boke koyoka reste makambo eza ya solo de tete programme contrat esalemi te simplement parce que oyebi biso toza na matanga po papa na biso akufaki papa ya bana Congo akufaki mama na biso pe aza na Europe avandi na mukongo na ye na cadavre ya papa toza ba africain le même pouvoir bayi koyebisa bandeko de parce que non sika toyokani esika bakokunda ye na lopango na ye mosusu eza na nsele bon boya toyokana po tosala date ya bembeya yango wana biso toboye komi boye au lieu tosala conclave tozila nano tokunda papa mais yo talaka ba oyo ministre ya intérieur benga téléphone benga okobel le numéro de votre correspondant le numéro de votre correspondant
balingi basakana lisusu molimo ya papa basambusi yango kumu na biso munene aya kulala na kovanda na mabele ya bakoko baboyi te aya yango wana mbuta nabenga ye mbuta na ndenge ya botosi Félix azaya na ngai te me mbuta ya bokonzi azwaki mikano ke en attendant que makambo wana esalema ale bosala batravaux en commission nakanisi sika tosilisi batravaux en commission ya niveau ya conclave le chef Félix ntango akoya akobenga edisira topesa makanisi na biso mpo tomoni te kotambola ya pouvoir oyo ezali nde ya komona peuple congolais bozoba botosi eza te balobaki ke balingi gouvernement totiki balobi ndeko Tshibala aza kuna olenga nkwa ezali bapesa ye sensa tokenda mbangu na élection omoni ke na bosembo monsieur Kabila alingi kokende te sika akomi bandi oloba na seni techniquement eza possible te mpo ke tokenda 2018 bamelisa biso isuma ya mungwa na 2018 te mpo tokende esu 2019 plan na bango toyoka te oyokaki excusez-moi oyokaki secrétaire général ndeko na ngai Mova alobi ke tokosalaka bango 3 mois donc oyo ya Sami Badibanga esila ye asalaki soki 3 mois na ndambo sika ndeko na ngai Bruno ebandi kopusana okomona na ba fin août septembre wana aloba boya lisusu donc biso bibuba tokoya lisusu tokoya koluka nini mpo biso boyi déjà ba pouvoir tokoya koluka lisusu nini biso tokolinga te il faut pas appliquer accord mais soki eza respecté te ça veut dire tokoluka ke peuple na biso toyokana pour que monsieur Kabila tolingaki tobimisa ye na porte ya munene na nzela ya 5 ans aboyi soki ye alingi kobima na fenêtre wana etali ye so tokozala na choix mosusu te président sika toza na candidat déclaré ezali ya kala mpenza oyo toyebi awa ezali na kati ya biso na rassemblement ezali mwana mboka Fayulu oyebi ye Martin Fayulu ya mibale oyo toyebi mpe ezali mwana mboka mosusu ndeko Katumbi Moïse ye elombe mobali ye mpe azali oyo na ye candidat lokola mais toyebi ke idepesi ya kobimisa oyo na ye candidat rassemblement ezali plateforme électorale te mais tokoya tala na miso mpasi oyo peuple congolais azala komona tosala ndenge nini tozala lisusu ebele mpo te bato ya majorité baganye biso yebaka ke tokopona bo moto moko donc question wana tokorépondre ntango baélection ezali kosala yango wana tokoprépare baélection biso oboyi makambo ya pouvoir tokenda mbangu na élection lokola biso tobi tokenda mbangu na élection tala bondoki ebandi koloba ke non techniquement oh ceci parce que mbongo ya kofinancer élection il faut uta na gouvernement et gouvernement etali dirigé la monsieur Kabila ministre sanction ya ye oyo abetaka tolo ntango ye na bato oyo banini baboma babetaka masasi na avion te mpo ye moto abetaka tolo azali na coup basali ye il est poursuivi pour crime contre l'humanité normalement soki ajongi fo apesa démission na ye mpo ministre ya bosembo azwi makambo ya bobomi bato akoki kotikala lisusu na fonction ya ministre te mpo te ye ndeko Tambwe ye mpe oyo azali na ba prison na bokonzi ya ba prisonnier na yawa na Congo ye mpe akozala prisonnier na biso na CPI ata ajongi bakolandela ye oyo biloba aloba tokosala te ye ayebake bakolandela ye yoki babeti toloke balongi etumba yo kolonga etumba économie na mboka na yo eza te sécurité eza te yo olobi olongi etumba nini yo olongi etumba ya munene ezali yango te bandeko biloko oyo tokeba na yango malamu mpe histoire ya Congo se répétaka oyebi que Musée Laurent Condor Roland Musée Laurent Désiré Kabila aboyaka mpe enquête internationale abi bakoya awa te bato wana biso tolingi tobunda na bango te mpo na mboka na biso oyo
Lumumba amekaki toyebi esika esukaki même Mobutu amekaki toyebi esukaki musée ototi koloba oyo biso nde nzela nde accord oyo asanisiti mpo okimi ekota na mboka kobeta ntolo tolongi mindele bakoya te. Vous êtes vraiment sûr maman babomi américain babomi suédoise pe olobi biso moko awa bapesi yo na nyoka na mutu keba noki nyoka esuwa yo na soki wana mais économie ekufa te tokóma na lokale débrouillez vous te biloko oyo tozalaka na Mobutu okomona tokokóma 2000 3000 te $1 $1 million de francs soki bati mpo wana batiki biso te parce que économie eza abebi ekomi sika moto afungola miso gouvernement Tshibala et puis apporter aucune solution pour azali na main libre ya prendre des décisions te ba secteur économique ezali contrôlé na gouvernement na Tshibala te ezali contrôlé na président de la république yemo finance ya mboka yimo ko na simbi soki ablobi ke abongisa ko bongisa pe lokola atangi maboko pasi ko continuer pe to komona pasi ni bakena na enrôlement biso tolobi s'enrôler. Enrôlement c'est un droit civique basala yango po tokokata makambo nde tango s'enrôler mingi hésiter te bana yo so rassemblement bana yo so Congo kokanga miso te elongi makasi te tosala te ekozambula yo te ekozala te yoki olokwa babani biloba aloba te asa asali bondoki yonso ata basali ke eleki okoka kasa ikuna esili te kasa esili o beni ebeti sumasa soki euti beni o Équateur esali bwe ezali plan d'action ate totikala kaka tokenda te. Pourquoi? Parce que oyo azali président sika mandat na ye esila esika mandat esila sika mikolo oyo azali po na accord wana pe accord wana ekosila na 31 décembre 2017 na sima ekozala nini sobele ya bisanga. C'est-à-dire toyebi esika tokokenda te po biso tokokota lisusu toya opakola biso isu mafuta upakoli mafuta na fufu na elongi mbala yonso tokolinga te même notre peuple a accepté biso lisusu te. Merci mingi.